quand ça l'issue mon ba dossier makamozo kuta nango tant que zo respire so tard ça va toujours na positif na vie exemple au mona moi si t'es vierge akola tiki mukola bali moi mo bala manka au mona moi si t'es que ndumba mabali mo bala laisse comme si vous trouvez ta vierge au mona te muta sous l'arbre dringue bere me bijambo so ka tinga so ça dispensing ko les comptes batanga so ko zoni ba tout comprendre que sagesse c'est l'intelligence longola complexe ya vie famille ya talaka positif à côté ko au komi bo pire ba tout faute na ba loingete au comme on accident ça les accident komi ba ko pesa chauffeur dans faute te bo poussater tantôt li wana ba maman ba kufi mingi nde ba saki mon chauffeur qui mambango biso to matatele qui manœuvre chauffeur là c'est pressé ba vitesse à côté vous pouvez presser ba ya mani tant que ya comme tazana na fola nani yé or mutatele ba kufa maman. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose en l'ombre du Tout-Puissant. L'Éternel est mon refuge, mon ultime secours. À lui je me confie. Oui, mesdames et messieurs, bonsoir, bonjour, bon après-midi. Ça dépend de l'ère Oyobino Boyandibiso et de l'ère Oyobino Bozako Telabiso. Bienvenue, chers abonnés, à Ifoko Renate TV. Balobi Makamba bien Awa. Merci à tous, merci Nabino Baïbosa Bona, na Tango. Fidèle, il y a Ifoko Renate TV, na Pesino Bambote, Ebele. Sans oublier, il y a Moko Balobi la grande, Maman Bolingo, Maman Lam, Yemoko Ndaya. Mère de mère, il faut que Renate TV, Balobi, maman mon coya kimia, maman sociale, à Solarana, mon so bien. Et Bolingo, ouais, les bandas qui na sima ya caméra, il y a mon desali que baili ya boye et ça la kitoko makasi. Merci beaucoup, Tozana Sengo, il y a pour présenter bino émission la biso ya lelo. Balobi chez Ifoko TV, chez Ifoko, babi abo wandoko yamba pendako, bozu ba artiste na mino ya bien, bozu ba musicien, bozu ba comédien, ba footballeur, nyoso tezali tout dans la standard, to yambara nyoso. Sur ce plateau, je suis avec Pasteur John Lipé à Mokili. Balobi ate aka makambo solo malubarango na se ya comédie. Mate ya na yeminga alobakeza makambo oyo vraiment sala makambo vraiment na kata mokili mais alobaka yango batu misusu bazwaka ngo ba aventure mais misusu ba considéraka yango. Sans plus tarder, na ko yamba Pasteur John oyaza tout justement na bonjour Pasteur John. Bonjour, merci. Et bienvenue dans Ifoko Renate TV. Bafani Ifoko ba sepel ko yambayo. Très bien. Et santé ndenge nini? Santé ko ba simba ka 5 sur 5. Ah. Dieu grâce donc. Sanga nyoso tika na santé. Ouais, sanga nyoso tika na santé. Pasteur John, mate ya mokili ekoti partout. Ezo sunga pe ba biso ba o ba misusu ba jeune auto zokola lelo to se retrouver ba misusu ba considérer ngo misusu ba so considérer ngo te l'inspiration wana ya mate ya mokili e utaka ndenge nini moni to le petite base on habite le petite base OK et puis observe mo ko période toza oyo faut yeba tout na perdu mo voir match. Est-ce que ceux qui basu ba toi Carlo bazara ba patron ba lamusi bango ba bima lelo to se pena bango na tuni to ba ko pesa faute na ba patron ba kuti lelo to ba patron ba pesa faute na ba patron ka est-ce que ozeba ke bo mengo akale zaki so kozana ba taba ba nyama ibele nde mutombo ya mbongo lelo zana ba taba na quartier zana ba zana zo ta quartier sa salité ko ba nyama leki so pesa kaka o ba mutanini ya ferme ouais siko tango ba patron kala bazaka ko bomba bibwele ba so benga boka ba to ferme to ba patron batambongo merci siko non pesa conseil bon mengo bataka loko bazaka na batabebele na banya bazaka na bambongo na banki te ka partir na mito bangombe nombre na bangonde nombre de richesse ouais malembe joie mukili biso na bato kala to se bato moko façon ko vivre époque ça na makanongo différent. C'est tout ce qui nous manque à la minute. Nous avons 60 qui est guerre à Tala. Nous avons 60. Les aïeux sont que Bunda. Moi, quoi, Bunda, quand tu as un mundu qui a un téléphone dans mon compte. Ce qui est indépendant au secours, ben dans mon compte. Comme la cabine. N'habitez sur vos compagnes. Ouais. Ce que moi, ça connaît tika cabine. De bon moment que Bunda, ça quoi cabine. Donc, pas Bunda, Bunda, mon éclair était ben dans mon compte. Appel pour na yoyebi. Mais le téléphone est mis partout. Côté aux arates. Mutako sola na pays nini yoza en Afrique. Okina mgongo voiture lekina presse dans le téléphone yo oyoki.
technologie avancée oyo tokomi nango soki bazongisi yo nanga na makambo ya kala tokosepela to tokoyina so tozwi batakala batie bango lelo bakosepela to bakoboya onazo so mpo sentir ke eloko na eloko eza na ngonga nango toke malema periode toza fungola bato schéma technique ya facile ya kokoma lola na mokili aresir totikaka na idéologie te question na biso yo nzambe akopambola yo oyambi amen esuka wana soki olobi amen oui lokola opriaka nzambe aza na facilité akopambola yo sikoyo akopambola na moyen nini akoya nango mpo apesa yo nde eloko tozangi kesi landanga mpenza bien kopambolama ne pas di ke oleka bato nyonso na mbongo batya numéro 1 kopambolama eza ke esengo ya environnement ya kote oza na kimia motema na yo ekokisama nakokobonga ebele te mais famille na ngai na bato nakozala bango pembeni basentir ke moto adebriaka azwi donc tozosentir ke aza à l'aise na foyer na ye eloko wana ezangi bato ebele combien toza na afrique partout na monde tozovivre me na manka toboya koloba mpo ezokufa eso na mitema soki olobi okotyola nga me nga mona osentir ke nakozwela wapi me nakendaka église na priaka bayebi nga mpeke frère en christ bien donc même naloba te frère moko donc merci vrai frère na kati ya église mpenza atingama siko place akobimisela nga moko lipa landanga bien en attendant nzambe alukela nga métier ya kotya soki nabengama na église temps plein oui ekoya par rapport ya ndenge ezoprépare nga po jamais nzambe akoyosoka na ntongo atyo mamona mpo kokomi boye te nzambe mpasi arolaka bato na ye lokola nde basoda bakendaka formation militaire peut-être ça se comprendre yoka technologie pete pour comprendre des stratégies tokende église na loyenge te tokende koyembela nzambe biyembela yembela te mais ageto aza kolo nango foko oyembela nzambe na façon tout na position tout mais l'objectif nini kolo mokili linga ye sans fin po yende asalaki ozala makambo mosusu nga naza nango so bato bamoni nga bakoyotyola mais tikolo mokili azotika nga titulaire seke abombi nga parami bato bazomona nga lokola manka mais atiki nga seke nazokende kaka malamu pour comprendre bien ceux qui jouent à foot ba wolo na supporter je coach atiki aussi ça match est-ce que tali bango très bien la sike biyomo nga na sala parcours na ngati ezokende vrai nzamba kuyanga siko toke na base tozosongela place toza moni muki yebisa ba information correcte o ba okuta nango na ko betela masolo ndoto baba to ko mona tena betela yo comment na betela masolo lokola ya sa pongi ndoto locho lokoti mbongo na tango bande panzambe mbetu mais finalement au panzambe tu tires na ume pas mon panzambe tu monsieur zaki ndoto or na mukilité ya ba tu vérité réaction ba difficulté faut okuta nango o sambela te mutu to za na calcul challenge nzamba tiela ka eselo catégorie point na ye bozo ba kengana o te pambola man église tanto pas na ngeza no nzamba so brisenga mais pas na yo ça o le déjà comme na système on lui pamboli fait quoi là yo passer la ba ke bino tu moi o bozo bonga oui tokobongisa lo parole ainsi dit la tendance nzamba tinde na bato asa préparaka ekosimba na maloba passé ndenge okokoya mpo bango nde babonga soki nga na bongi te nalela te keloko pasa olobaki nga na rupe seke na rate libela tanto mpo nanga eza formation na oleka na enrôlement or yo place oza na formation esili ozolizolo matape pete nayebi te soki comprendre calcul soda ezoleki formation azomata pete na bandi recrutage isika bango to babenga bango basoda mais oyo aza na recrutage azoleka noko mema nzete afasimba munduki habite so barana soki oye na système komema munduki ngana bandi nzete koma tala tolobaka clair tokokotisa nzambe na confusion comme ça ina bandimi na ye comme si ngane to na parti puis bien nayebi te famille na ngeza ya babola to nabengama boye kokotisaka lisumo na badossier makambo ozokuta nango te tant que ozorespire ozotala ezaka toujours na positif na vie exemple omona mwana mwasi te vierge akola tiki mokolo abali mwasi mobala manka omona mwana mwasi teke ndumba mabali mobala alesa comme si botukoleka ta vierge omona te moto asular badringe ebele me bidja mbongo soki azwi ndenge ozosala dispensing koleka moto batanga nano mona mama uta mboka te babala yadi kokoma kombo na ye te me ndenge azogere ndako ndire moto asise université nayebi te soki ozokomprendre bachema soki ozongi na baturo okomprendre ke sagesse eleki intelligence longola complexe ya vie ya famille oya atalaka positif akote okomi nayebi te soki ozobalana tolia pete base yango mpa na ngai retalisaka te ebebe bonga lokola toza toujours meilleur yo nano juge nga na biyoma na sala est ce que badémarche ya bakambo ekutaki nga mpe esimba te ozala yo kutelaka nga moyiba nge bazwanga mbata na tuso ngenge okomprendre naloba yebaka démarche ya makambo ekutaka motu bopika bato faute na baloyenge te okomona accident esalemi accident komi bato kopesa chauffeur dans faute te bopusa te
tantôt liyo wana ba maman ba kufi mingi nde ba saki mon chauffeur qui mambango biso to komata tele qui manœuvre chauffeur nga se presse bango vitesse à côté pour ne presse ba ya mani tantôt ya comme tazana na fola nani yé or mutatele ba kufa maman éviter ce que comme tala landaka procédure ndenge zokende nga na koko juger mutu na loyenge te mate ya foye ba bible place bandati suka ba juger na nani initiative ya kozwaka pour juger bato euti wapi est-ce que kopesa nga responsabilité okabola biloko fona kabola na parti pris non mbongo eza yanga te lokuba ezalaka na kolombo mbongo nga na lambi mpo bamonaki nga molambi na kaboli basitala na bano makambo soko oyoki nga bota distraction na vie ya bato te difficulté ya vie koya na vie na nga na zwa na tricot kolemba ne pas dit que tricot nanga lokola elemba na kupa kokatana na mapapese ebeba so il faut baprojet na nga eza ya faux kolala na etoko ne pas dit que nakozala na venir malonga te mpo nzambe atikanga na etoko nazomokama mike fo yoka oyo bato bazo comprendre te distraction ya vie ezalaka na miso oko ezobare bato mpo bakena pante makambo nzambe abombaka na bato bomonaka bango fo na suka nde ekamisaka biso nyonso jamais nzambe apona mwana akoli na université atanga mingi apesa so titaki mokonzi bakoloba no nzambe asali rien bakrese atanga nde efuti ye akolokota ilete okuta tambo na yebe okoma te voyage neka bangamanjo bangokoto oyo bamboka wana ezaka bangunga ezoboma netobela donc ministère de service ne kekuna mais retourne côté on voit parce que la technique ni il se va challenger parce que technique ni bossa la rapport ya on a émission les autres personnes ont englobé le point baké côté ça osa bien et simba te muta peso fotité ba peso ga remarque ba no tambola muke zonga boy mais makamba kota na kati avion mtipo de kuvima makamba soyoka et talibinoté ah on ngata na expliquer makamba nanga oyoka onga na soyoka te ouais tantôt na ko le boké o choli donc moninga na veruya na koma ko posa koba na lala na lia na tonda te ndako ekuba esengo na kati yanga moko ngambo ku tukolonga na zanga na confiance lili na ngate soki mo eza azara ko to na pio akeko tonga nga wapi Allah éviter ça comprendre chez nous vraiment schéma vraiment na comprendre pas so fungole liango na balandi nyoso il faut ko na jebisa yo salaka attention kolenga na vite na boza la bolole ya kosa musala ki boy na Congo ne pas dire que nana lisuma pour l'exemple mais on va payer pour des fringa muto ko pesa di mebele tantôt azaka na poto bena pays étranger asaka musala ki boy ka lokola nga lokola kune futa bien pour payer ça bien et bi misete ki ya le kinga na niveau to na wapi comment ki boy ya poto zo futa bien so minda kuna kisasa ki boy na ngesa ka pona bamba mapapa na ba wenza mukem ya mike boy tira ba tout bien moni environnement ko tenga misanga bokanti lisuma bakanga na famille jo ndé côté na ko ina faux poule ça vous comprendre schéma éviter ce que lundi ba dossier comment na nzela ouais nani akopesa nga photo nga moko kolonga na usa makambo yanga eza vraiment pas est-ce que mutu ninga ni piaka linga piaka landa e tu la mutasa piaka la piaka te akota na fo mauvais temps obengi mutali suma te oyebi ninga kutana ngo te mutu muso akosala musala nyoka mina musala za na projet mbongo soka afia sombelo mbongo bako futa soka tele pesi méchant so so mbata couper mbongo si resili même ko taka na nganda mela lango makambebe ebeba yo bi bato basenga fait du monde ya sama bongo la mitem ogo yo ya toke ndelo atali vraiment fou baza combien na mondo tala na so bana makama mike ya na bato bele baza fait du monde bet so ba dikola indi crier ça ta fait du monde faut beti partout na moi manka azengi de vertige atali kongo comme le roi mboka bapaya mboka na mboka zota na kokende wapi mutate mutu na sani isi mutabite fait du monde ya di soto okende li fait okende kaka sakana oza makala sala jaba zile tourner kwata parce que mon basosa te basosa ka bazobota ba 13 bana kwando kuta baloso nzela koya basosa le difficulté kota tala baso ba vise bana ka misa mona moko akufi so so mobota kwa mutu adimina bana yo vraiment ko nyame dimina bongo kotala so yo kinga en tout cas merci vraiment pasteur Johnny ozotalisa vraiment batundeni bakoko vivre na nini o akoyi ko sala pour un récit na nini o ya koyi ko éviter vraiment c'est bien mais comment on a jeune vraiment ya lelo mingi bazola na mate ya bien te baza ba paresse alingi ko lukate ya mivandelika na ndako kande yo moko utolo ba mbongo ngo e utalikolo ekoya parce que aucune église pasteur asengi ki avana sambela pona yo po pesa neti di moko boya $1000 talano siko mona moko boye ye moko alatala mama papa on le dit bien au moni donc non ce que non mikolo révolutionner pour na le biboy pour moni yana ba défi mususu osala ngo te pona batu ba pesa raison osala ngo polukela yo moko assurance ko bomba yo moko ti kokola
nakoza na bandeko ebele bakolinganga bakosunganga mais nabetaka calcul na age ba 55 à 50 ans donc dépendaka pa ndeko mo bena charge nenga mukolo na teke kaka tiliwa bongo bana risque yomoni katelaka vie corps na va danger et ya répéter sans comprendre mon oloba yana age buzo bana je me suis peu frappé non ben non frère yana banda ko musu so mona bamba bimake belo bete bo maboko ye famille baza bien ndeko pe kitoko peinture fanda nzoka na kati kuna bakoliana bangeza ka sauf kipe soko zangi muto ko pesa fufu azate parce que muto abongo mwana mobali mwana mwasi tanga so bimake ba job na ye yo jeune quartier juger derrière non bana makamba mikie yango mona pesa conseil ko sala ka champion ko kota na makamba batu toloba po bokola na yebo yebi ye sa oyeba ningi eza sima na yo tungisa sala bongo baloka ite combien de mibali biso to ba ventiri na cho litoi zemi po mobali so so to litoi alipetaka calcula na bambongo pona prouver que ngam naza kolo yo na prêtre tango ko zemi ba omona est-ce que bolembo ekoti tanto manka musalo ngana pesele le zemi na sala raté na le pont ka ba copie na beta tanto na teki faire tanto ya moka kini $50 na poto to kabona zima $20 na kanyi mutema na boko melatine bika na ke sa tapage pa ba et pas na bino dans nos ana quartier ba massa ba zoma na sombelo ba bien notika ba retour wana penda prêtre ba tuna na sala kanini ma ba tuna ezate na Nicolas Christ balinga kutu ba retour te opesa confiance tango ko jose mo komi na ndako nde makambe komi danger est-ce que wana ezaka ka Satan yokanga bien Satan za kolo masumu oui biso moko to na fautif po to za na conscience tindaka biso na beba to na sala ndamo ko longa na so jerenga ya na place musu nzamba tika biso ko zo tapso na musika mais bikenda kila yo choix na yo ko tolérer ndi asali action na zo bana makamba mikie so ko yokinga base keba na période toza oza l'air moko ya kwata mama na bana makamoko mikie so yokinga très bien ba famille toza oyo nzamba sala tukola zwa conscience na likambo moko zubi question na landia sans frère bima nzela ko bongelezaka na licho na mona jamais nzela ko bonga babetela ngo maboko ezala toujours na ko tchola ko dénigrer ah zo sa cop non ramusi ayo kuna or visibilité comme non le ba relation ba taliban tina ba poto misu bana ngoti on e bandeli a tchola kitongo simbi jaloux mo bana munoko teme aza ko zo cheke pesa na 5 ya desibatika yo umela pena niko ngake amoni pa no makamoni ka sani ko simba or ke ba so ko komi ko sala place mo zo bimisa 100 francs ko boya batute se linga batu nyoso me ponora batrozana ba na bango na bana makamamike so yo kinga pepele exemple yo moninga na 5000 francs na zotang yo ko na 100 francs to bini yo na moina 5000 pe na biki na 5 pesa ngata 500 or 5000 na tangi na poste ko ma 10000 na ke no futa nyongo to no sombelo ko mo boy mbongo no kutezo koka te so so no tamba na muto za pia ko moninga na 5000 na pe na poste bakisa ngana ko mina danger or yo danger ngape danger mais danger no ya pia kanga danger na ngamba mbongo na bakisa musu mo ya kozanga explication na yo nga pa ba pour pesa kanga faux parce que na pesi yo oui yo c'est peine mais ngata tu manka na bakisa ngo wapi ke ba so to sipete ko mutema mabe ya ngona zoloba on a pimeli yo teme na zama comme supama ya ngomoni bazaso bazi muke kina ko to bazanga kene makote luka na bana makama mike so comprendre ngai ça ba sagesse so comprendre on dit manga lelo teme ouais ça ba vérité nga oui yango moni na vie côté muto bosaka ne cop moko to peso moni ke yo ko pambola makuna tingama ouais koza na bana makama mike pourquoi na ba quartier muto so kasima ne fils ka ki marque côté mususu yo mabe to kola awa na zaka pia kana kola awa tout le makamba quartier na yebita na zima ne fils ke so na zaka awa pour tungisa ngana ko progresser tel ko na bino pombe le baya batikali bakizengi na famille à partir de sunga ba leki me ba progresser te ba leki ba chola ba choli bango obeta ko so ma musala pa na fedi ma ya ndamu or yo sana mwasi na bana mo progresser exact salaire na malonga ti mo pesi ba leki loko babi ko sala ka bakitelo ngambo nyoso ta yo ndo sunga ba na otono na kwa so ka mike ba okende papa so ka funga ma peri a ndeni yo ngindi ko le gana bina ya na bisa zagizo zoba azombo ma progresser te or biso to sangana pona ko senga mo amata exact tout fait ça là na le bano ma kambu ya mikie so ko comprendre nga tambola na sagesse longola distraction mais ma vie na coaching moko facile pour moi na clair lobby ozela ka to se ba afrika to botama ebele boboto le kone bandena no matite okokita na se yo moni ba muto azana posa kende comme un objectif ami pesa ka moko bikila ndamo ko na pekisi nga bisengo mususo nga na ko sala pona lukela nga esengo moko na zo kina lobby so comprendre chez ma oyo
n'était sûr que comprendre nazo bisa yo pesa vie structure conseil gratuit facilité zarate kolom ki la saka mapamboli miracle bimisa mapa oyo kwa kana c'est pourquoi tango sila ka ba ke na ngopesa ki ampiniere abani bolo ko tabocha na kitu na kitunga c'est faut boya ki perte ça que bana vie vraiment en tout cas pasteur Dieu nazo ba makambo oyo eza réel eza vraiment réel makambo oyo tozo vivre yango na kati ya monde oyo soki olandi mate o pasteur Dieu nazo loba oyo nayebi ke ba ebele bazwa yango ba aventure mais na se ba aventure wana aotalisa yo comment okoki ko vivre comment okoki kotambola nani okozala nani okoki ko éviter vraiment balandi nyonso tu ya il faut pour vivre dire baabonné na biso basi retrouver parce que bamoni pasteur John awa atei bango afungoli bango mémoire par rapport à mambo tel kandi moko azo bazwi faut ezala na coaching pe bako coaching et le bien na kachete pourquoi bato baso comprendre idéologie à vite vie ezala ko la match na première mi-temps ezala na jeu mususu deuxième mi-temps pe comme na jeu mususu ba oyo bazo mener so comme la deuxième mi-temps banga suko forcer ma capacité tellement tu as gagné des pas comme ka c'est le système ko gérer balle pour match ici et si là yango moni bato bazo mbongo ba comme na mabisengo moko moni na presse mo bazo régner de ton moni ki su azo bebisa mbongo pamba aboma ki nzoto na yero ba kite tango nginde comme ebele atie mingi na banque azo bimisa ba miette autant besoin coûte on ça la tapage quand tu vas panza mbongo tu rende azo bimisa ce ko ba mettre pas bique déjà na banque aussi là té yo nanga ba débutant na message to coûter les kala yo na mo $20 na passe net tinga 50 to coûter les kala yenzo ka na c'est na $100,000 donc côté les kala ya zo panza yo bi na privé or ngana memi budget na $50 nyoso neka ne kala mais banyonga mapa na ndako futa mi te ke bana berere ya vi na ba no makambo par amour ambiance ko sila ka teti kolom kiloko ya ena calcul moko sala mbese moko frame pour se pela makasi katela corner lukela yo moko sécurité ko bomba yo poza na kima makasi ndako atesa ya manzanza isa na tina tena miso abato soko bombi ka $30 eska bana mbele basé belé chango ba fungola misa to comme le porte maga ya magasin et puis chez maté comme na zolo de peur que écoute ngo eli merci on comprendre de peur que écoute ba bukeli onda ka comme et qui ku ko magana misa tu ba moyen te ba comme elo ni na malonga ba ko ba ko iba ko ba deux ans de sécurité donc nous on les a tout un t-shirt mais ça confesse dans le cosa et ça voilà biso ba piakero mutoro langa on a normalement $10 20 30 on a poste à Dino Mukene awa atana mati taxi ngamo liboso so na kiti mukene na tout ke ba yo so que ça courage ça ba zingote na mama est-ce que na yebisi yo pesa ka sécurité ko ganga na masolo pour piler mettre na masolo politique faut que 20 nanga ezali ndelo kana motivation elo kana ezangi ba yo mwana nzato moko tano kwa mutabungi otel mutu muzuzu ndila zwa katenjo kande azwa kama ni bisengo koleka budget ona kisasa mikolo zwa kwa kiyungu yamba mingi bimisa muke leo na kisasa tozo kota muke tozo misa kwa douche nazo bana makama mike longwa na makambo elekio kilo mena vie koptika pe dignité sans boîte ngata ezangi mona ngana esthétique lupango na foutre so batali songere baleki to atana lendunde sanga musina matuzu na ntete balongola musu basi ntike pa ko pa indi saki na mo so sena ba no politique saka no maiko kabisa na bombeli bapa ya le verset net ça se comprend ba nous tala na peso ba secret politique na ba secret musus tina famille na yo verrouillé ba ibate na ba makamamke pour comprendre remaika na ba soko kenda pa bandeko kenda ko bandeko so comme exagéré pour na fufuna ticket bandeko maman na bitinda leke mkia tindwe mukolo e bandaka ya kite zolanga niyo chawana so la biloko na moto boya ndenge so be fufu ki ekiti faut que ne peut maintenant ten ba bonus o bien obi bakati ba bonus yo bisayo o comme informateur moko so ki bandeko no bazolamba yo comme le roi radio à famille ya pona yo ya kiki basona ki est-ce que batuno dossier wana na je bisa ba vérité piaka na tiki bango ya ko swana na to seke ko bebela bango et puis na vana ya mako kwa lingaka te bo sana problème na ye akoteli bango rendre pe bimisa mutu mala po tike na ye mata to salango nga kota famille rankino ndire dam mboko so ça tena ngana sala te indaka mama difficulté le tala ba piaka ezali nga koma na niveau piaka moko beti na bimi na tombe mama na mokate na palenda kusola sika na bimi na babelo comme mutabungi mi souffletige maintenant que copine na ngiringino matete ezate
ngate so na bedi 4 pas na kokwea tout à mutu na ko tona pango be mwana locataire amuki azo leka na bombo abika kana kata mwana ninga ganga na kenge munoko assassin mwana tana bisikari ya pia mwana bali mamako ngabika nini wana ganga baninga na tebo mwana mupanzi eza baninga na yo tala na pesa ba perimetre ka bombo on a vu ça yo c'est comme un niveau zéro au comprendre de vie vraiment non biso makapoto tala moi mukilo kola na ndeto tambola te chaque mutazana école formation nzamba chela yi kolenga ka te pe ko banga te kene ndo zokeni objectif na biso nyoso ka to ko mpaka or ko nous no ko tshema pe mbongo na banki monuni te anti ko nous na ba yo anti ko nous na ba somba ngo pe bato bana ba docteur 10 ba 5 ans que nasi métier on va pia kero ba lekutu ya manka mbimbi na kwa bazo soko tali boko sima muto kwa biera te na match mama fufu bazo lia usimbi mutu meta ba ona tongo tiki tonga ye babela kate ba bandar makola ti kinga sena le tout soko teneka na suka obunga te muto ya mutanzela mulai ma ko bebe ndo chemise bebe ndo ne bal na ucha bakosa ka na ucha metala bango ti le lombamba comment tata mbongo muke bana 13 na bande ko famille tout bazo kola likambo ya $300 ko kate mo bongo leki mune mais so tali batazo gérer ba leki mbongo na valeur ko kamwa challenge à vie ko tourner à te passer OK nanzam kende komana na pesa ba schéma ko réussir na vie bomaka nzoto na cop zalambamba makela bato koyoka ko landa te so ki makela bato ba déstabiliser yo nzela ko bongo fo chola so ko se kamite résultat positif ça te ngam na zep so clair vivre oser kende au comme temps changer bao ba chola o wana ndeso ba changer langage tomblanga ki sa 200 kali sombelanga lipa na mas na sukali soka yindi makasa ko sombe saka kombe moni liwe komi pembe kangeni water ya ye mai moko simple soko médica base poye ba coordonner madame Kadine à Londres so betka plus 44 74 40 44 07 60 wa mobimba kangeni water so ba détail tout tonki wana base to appelle sous na yemoko Sarah Amani so betka na page Facebook Sarah Amani mobimba ye pende so ko chomona o asala ka ya minene pour la bino bana basi donc ye pende so beti na WhatsApp 40 36 06 67 35 wa mobimba Sarah Amani ye pende ba perika asala kana maboko pia masekite periki moko tena tongo na poka penda pile en ligne yep donc base donc depuis Canada livraison tina DHL base vraiment par ça tout le bandimateur là peut-être mbote na binabi monde entier boza ibele loko boleke bele na kangeli mino mbote na tindi loko akoli oyo kokaye mbote na ye oyo leke munene diminango oyo za muke mbote bana mike oyo azangi azamba sima mbote kokomela ye vraiment bo s'abonner massivement à la chaîne abiso il faut que Renate TV base na moko tantine Morgan la star na mon cameraman abiso demandade trésor na mon pena tantine nani yemo kolo makambo Renate vraiment kitoko makasi base bo s'abonner massivement ba tele pete bourgeois deuxième phase bourgeois parce que stratégie ni ouais aussi mba po ko matina rond-point talaka bambisi là il demande na mal bambisi tout ba na chambre salon ma était le marathon tant balala la dibande basi tout ba bungi po ponge mingi ko na ma yuba zakaka wan Zamba Sunga, merci. Oui, merci beaucoup. Et ça qui plaisir munene ya partager moment on a Pasteur John. Merci Nabino Baebolandi biso na baneliti na suka. Bipa nyoso bozwami il faut que Renate TV et les bino mingi. Merci beaucoup na debanda la zaki na sima ya caméra bilili kitoko balobi makomi soto ya bien o bozomona. Boye ba ke debanda mutu aza ko sala yango. Merci beaucoup na la grande maman sociale babi maman Mapasa. La maman de Tema et Petrosia hein, veut dire Emerald la grande na pesi maman Mbote maman sociale biso Zali et ngana bino tokutani bongo prochainement.